Merci, ma diaspora, partout dans le monde. L'air est grave. L'air est grave. Diaspora à Londres, et à Belgique, et à France, et à Angleterre, il y a les États-Unis, il y a Canada, il y a Afrique du Sud, partout, ma Congolais, Bozali, Ngaï Boketchou, et à Monakangindo, qui est à Congo. Tolia qui n'a été au Kanisa Kazan de Konabiso, que Nendoki. Félix Tshisekedi Ndoki, à Mounene. Miyibi, famille à Miyibi. Oteki Congo, Nicolas, 3 millions de dollars. Peuple congolais, la zone selon le Kumumba, mais pas Seigneur. Dieu Tout-Puissant pour les dimanches. Le Koumézong n'est pas Dieu Tout-Puissant, le créateur de ciel, la terre. Tatanza, mais merci Nengo Pesanga, force Yakobunde la Congo. Merci Nengo Zopesanga, détermination pour Mbo Cannabis à la libérer. Mais le Congo est Mbo Kakakakos à la libérer, beauté. Ce qui est au Kangi Bandokino, sauter Tindokio, Atikalaki, Asukayo, Anauti Kobima. Le Koumézong n'est pas à moi, Napata. Seigneur Jésus-Christ, RDC, les rois du Congo, les rois du monde, les yeux bleus. Yesu Masia, yo bomaki mokili ya Sodome et Gomorra. Pe yo bomaki mokili ya Noa na Mai. To sengi yo mokili ya Arid Hippolyte Kaname na Félix Tshisekedi. Na ba José Makila, na ba Bino Tshibala. Il fait koufa. Il fait ba koufa na fe. Peuple congolais, lelo to yeb sabino. Na Beleli Makila Patrice Emery Lumbumba, ya Floribert Tshebeya, na Fidel Bazana, na Cédric Nyanza, Makila ya koko na biso le grand prophète Papa Kimbangu, oyo akangamaki na 1921, oyo asopaki Makila po na Congo, na 1951 akufaki na Katanga. Moto akokabola Congo abotami te, bozo kosa na liboma, ba Rwandais bakokende. Na nkombo na Dieu Tout-Puissant, na nkombo ya Yesu Masia, cette année le Congo sera libéré, Félix. Okosani liboma, Félix, yo muyibi. Muyibi. Peuple congolais, tant que makambo na banaki koyebisa bino ke, famille na baza famille moko, ya très dangereux botiaka ngai tembe. Na telemelaki, Kulutu Tshisekedi, na o badinga basaki bakoro ya Ibisa. O baba nagi deja kolia mbongo, o bomona ki ba Christian Tshisekedi, ba koma ba somba ki bango baba nagi kotambola na ba jipi, ya ba Range Rover, na ville kolala na ba Inter. Famille ane salibiso makama mabebele ya mnene mingi. Me toko mwona Félix awa, Félix Tshisekedi, mokolo oyo kanamba kenaka na Arid Hippolyte kanamba kenaka Angola, ba pesa kaye ouvertir, pona beta meeting ya Saint-Thérèse. Félix Tshisekedi alobaka ke ye soka komi président akoki kokanga bato babomi bato te o batumba bato IDPS na siège te bato baboma Floribert Tshebe ya ba Fidel Bazana ba Arma Tungulu bato babomi ba Thérèse Kapangala Félix ya kokanga bango te lelo Félix Kindoki na ye monani peuple congolais Félix azokende élection na machine. Félix Andimi kokende élection a légitimé pouvoir ya Chadari. Oh le loto zomona élection yango bondimi bokele na ba Rwandais na Chadari Félix Tshisekedi. Pona li lelo osambusi kombo ya papa na yo ndenge wana Tshisekedi. Bos osundoli ebemba papa na ona na frigo na funérailles. Likola moyibi ya mbongo Félix. Oza muyibi. Félix oza muyibi. Okokufa mabepe idepe se koufi na lobi yango avec force même avec rigueur. Félix olé 3 millions de dollars. Félix andimi kokena élection na machine à voler. Machine à voler wana Jean-Pierre Bemba démontra ki yango ke ba faton meza ebele oyé fo ba français eyé ko découvrir ke machine wana eza déjà tricherie. Ba triche de la machine wana. Bespère ya banglais. Ba ye ko remarke ke machine wana eza déjà triché. Peuple congolais, Félix Salobi, atina ki bespère na ye, machine wana eza kitoko, ye fa ke ne election na machine. Félix, nini na Congo Félix? Eh? Nini na Congo? Famille ya Tshisekedi, nini na Congo? Félix, tika ba Rwandais ba kende. Yango Valentin Moubaki, vous allez qui n'a raison. Valentin Moubaki, vous allez qui n'a raison. Lobi que
peuple congolais Félix aliaka déjà na kanambe malgré Moubaka kena okuta na kanambe mais Moubaka bagi Félix aliaka na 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 kanambe yango mon Félix atinda ka basami badi bangalobi bino bokoma na premier ministre basami badi banga babana pe ko pesa Félix mbongo même Bruno Tshibala pesa ka pe ba Félix wana mbongo yango azomona ke sami badi banga sala ki er nae Bruno Tshibala pa sali er nae yepe aske alinga aske asala na er nae yango na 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 moni ba Jean Pierre Bemba ba Katumba Mozito balinga ba zo pe ba pesa ke na kadida kome ba pesa e mais motandengo na busu bo pesa e okazala ki na plan nae azala ki na plan nae aki na plan nae deja Félix peuple congolais diaspora à France na koki kokosa mino te ba congolais à France congolais non so bazala Belgique naza koloba po na na lobateke nazo kosela chilombo makambo Félix aliaka na kanambe akoma kumata na ba avion non so kaka na première classe obi première classe eza combien 6,000 euros 6,000 euros afuta ka Félix ndenga zana Félix azalaki suna peuple congolais te Félix tozo zilayo koka sonite kendo mona Tshisekedi wokanga ona kingo papa Tshisekedi yango zalaki na réseau bandai kolingete po ba ki kaza traite bitumba tu oyo papa no asalaki o trahisé papa no Nicolas 3 millions Félix o trahisé tata no Nicolas 3 millions de dollars Félix, kanamba kokufa yopo kokufa idepe se kufi. Parti ya muyibi. Famille ya miyibi. Famille ya bandoki. Félix, bokena na ba Congolais nulle part. Félix oza muyibi, ole 3 millions de dollars, osundoli Jean-Claude Muyambo na prison, osundoli Eugène Domino Ngalo akangama na prison pour la Tshisekedi, osundoli Eric Kikunda, Osundoli Frank Diongo, ba prisonnier, ba membre IDPS, même ba tout bazo kufa na ba kasa yuana, o ba refoulé, et pas Félix et Zolo Bela Bango et l'autre côté, Félix Okutali Nango. Okutali Nango. Et puis, motono moga lequel le babi, Félix a retenu élection na machine, peuple congolais ba rosa le rien, peuple ba rosa le rien, peuple bino bonyatela. Menga na komate sur Félix. Félix on a rien, oza il est trop za bourrique. Hein? O kosi diplôme a ki oza gradué un illettré. Français parler no ya pamba. Ozo teka Congo o kokufa mabeyo. Arma Tungula kolata yo. Florbe Tchebe ya kolata yo. Fidel Bazana kolata yo. Ba makila tu ya Kasai. Ya Ituri, ya Beni, ya Équateur, ya ba Congo, Cédric Nyanzo a semola pour ba yibaka président Tshisekedi élection ba kolata yo Félix. Moyibi o trahisé Congo Félix. Hein? Kende election to mona bana matete lemba njili kimatse ke mombele yolo ezo kasavu ngiringiri selembao kitambo delvo Kingabwa, Komina Kisasa, Njili, Kimbatseke, Maluku, Kinkol, Félix, Batsombiye na 3 millions de dollars, Félix Animi, avec une élection, la machine déjà, et ça la tricherie à 10 millions. Peuple congolais, diaspora, na benabino, bobenga ba famille, motomoko, avec une élection, on a te, ba voté te. Peuple congolais, bino, mo diaspora, motomotina rambong, bola na message, on a tineli bino, Boye bisabandeko baza na Congo élection mutumoka voté té et toutes les façons Félix Romona makambo nzamba ko sala la a ko sala nao okokima yo moyibi oteki makila tata na o Tshisekedi Nicolas Mbongo osundoli ebemba papa na Nicolas Mbongo yango monseigneur Mulumba Arataka avion na njili bakati si akozo Air France na Brazzaville yena Kaleve Mutondo apesi 200 000 dollars bakangye na Roissy na Charles de Gaulle. Embesilo mosusu na
ogise kabuya zolo bake eh candidat comme za distraction binonde motoboza la distraction o makaba marche ya makamba ba marche ya ya ba opposa o le 26 tolingia ngote po bato ba kukufa tango kanambe ayaka ko bombarder na siège na mina IDPS atuna kabino tango kanamba zo bomba bande ko na itura atuna kabino na 2015 bato peuple congolais ba telemaka pendant 3 jours bino bo pesa mot d'ordre bino IDPS imbécile o kisse kabuya moyibi. Oh le long jamais que Kabundu a commis contre moi un an de connard village Kalev Mutondo oh Shadari a gagné au père Sabino na matanga Tshisekedi ma père Sabino na docteur Otete ma père Sabino Mbongo yamana docteur Otete a somindi mbandako na jebe jamais Kabundu tongi na Kingabwa miyibi parti a miyibi ma parti peuple non so ma kufa la sima Tshisekedi. Oh, tout va l'andaka IDPS. Bobi, manabatombo, bo l'anda Félix, ya koufa. Chibaoe kanga Félix. Félix, chibaoe kokanga yo. Moyibi. Chibaoe kokanga yo, Félix. Oko koufa, ma bena, ebisio. Nako sale l'homme 1700.